Jungle. Hello guys. Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maningo na mele bindo isolo mo gago benda. Give a shine in your soul. I'm on a YouTube. Emission ya bien, bagago ya bien, ba théâtre ya bien. Yo soy a malamu, yo papa koki kotala na bana. Eza wapio. Tunangala ebisa yo shenango. Eza ya nanyo. Sorry say my soul wango is I am nine of Shelandry Kingelezi. Shelandry Kingelezi. Makambo ya solo is awe. Shelandry Kingelezi. Makaga ya solo is awe. Shelandry Kingelezi. Masolo ya solo kuna teo. Merci bandeko balandi batali magazine motuna na bino pebi yano na bango ebongisami pe epesameli wabino leki wabino mwana wabino Dete Landry Kingelezi mwana ya mama Agnès Tu Lenge. Nazali ngai mokote, nazali l'équipe technique ezali kosal sangai. Na sima ya kamera nazali na mwana mboka ingénieur Jackson. Na réalisation nazali na mwana mboka ingénieur Graciano Masamba Google Soda ya makase coordination ya Dete Landry Kingelezi. Mituna na bino pebi yano na bango oyo bolingaka oyo bozelaka. Ezalaka na ngai esengo mingi ete nakotaka na bandako na bino sans invitation pe na ba telefone na bino. Yayambo ete na banda masolo na ngai ya mokolo malelo na pesi Patrick Kia membote na États-Unis d'Amérique, na pesi mama Blondine wazunga sous Afrique Saint-Ouen, na pesi mbote mingi, na pesi mama Regine Lunkondo na France, na pesi mbote mingi, na pesi mama Pichu na Lunkondo, na mama Cécile Lunkondo na France, na pesi bino bambote mingi, na pesi Giscard Belove. Dete Landry Kingelezi mwana mama Agnès Tu Lenge ndenge na lobena na bino mikolo ka na zopi se bino ba message ya Yahweh. Tata Simoni Kimbangu qui est le patron de la 4e génération. Tant que Dete Landry Kingelezi azo lobesika mama Blandine azalaki soka yogi yave. Tata Simoni Kimbangu le patron de la 4e génération abeti maboko et sika Patrick Kiem et pas ali abeti maboko. Yo soko boyi abitali na yo hein. Biso tozali kaka na sima na ndenga lobi na biso to landa ye avec les mains. Ya solo Dete Landry Kingelezi ayebisa ki bino mikolo azo pesa bino kaka ba message ya tata Simoni Kimbangu. Ya solo esala ki nga esengo na mayeba ndeko bakomela ki nga epe bakomanta ki na message ya tata Fumalongo sa divinité tata Simoni Kimbangu ki yanga ndenge na kata ki yango bo comprendre za ka technique mais obo ko mona ngo mobimba. Ingénieur Jackson, ingénieur Graciano Masamba Google Soda ya makase mais mabiso toleka. Pensamos ao momento de Jesus Cristo e a sua avançada e o acedido e o Pai Amado Amelha e o Agradecido do Corpo e Eu Semo Amado Amelha. Amém. Na Copa da Tama, a Pedra do Último Sol, durante a feira de show, se acabasse um detenço. A família que não vai ter problema, aqui na Mireco, em
ye moto ala ida ta tabe ro mi ko sa ka sai o ri ka wa sa sa be ro mi ko sa ko sa mo ni o la responsable o se lo pa se sa la oyo do sa la ka do sa la ora so do sa la pena tambe so ki a sempre di so to di mapa oyo sa ri na la mone ne do sa la sa la sa la sa la la oyo so la ni la oyo ka te sa la oyo me ma solo la casa, la provincia de Dios, por el pesamiento de la misura. Un consumo de un canal de la confía. Vaya, no somos aquí, es santa. Ya también, te vi, cabía. Y caía. Oh,
mi banso ko saya motili o pesa bango ko sama kambona yo bamba de ko bangi banza me uzali di susute majali ko wela mi se motia motili majali ko bosana ko konti wali kuro nyoso wana bonso soli ko jangi miso. Por la comunidad de Amado, por el COVID-19.
Merci ingénieur Jackson, ingénieur grâce à nous masamba Google soda ma cassé ici kabana poto bana mukiri mobimba balanda ka dete l'entrée kingelezi ba sepeli dete kingelezi akolobali susulu tata sa divinité tata Simon Kimbangu qui est en année le patron de la 4e génération aza kote ya biso mai oya tei na mokolo malelo esika yo zali soki yebi osala ka makambo wana tika soko yebi pe moto moko azali komema yo na libungi zonga pamba tengo ya tata nzambe ekomi nango pene pene ya solo na konoka nanga lokola mbula te na pesi mama Gilles Vassil antelo mama na gradi tolenge na paraclet kiangani pourquoi pona bosa na famille kingelezi mobima na pesi pe fami tulenge mobimba ba koko nyonso ya papa tulenge na pesi bino mbote pe na pesi ba mama na ngaba noko na ngabino nyonso na pesi bino mbote fliki matete maître Nzube molongo ya mama ma jolie Mvemba na pesi mbote na pesi président Didier Maitu ko président Maya Serbino tout ba sécurité ba papa Hervé bino tout na pesi bino mbote mingi bonel kingeles Clovis kingeles Acacia ce qui t'attend Zambé abateli biso to mona nimba ya sima ba iba Jungle. Hello guys, can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maninga na memele bindo isolo moga gobenda Ele give a shine in your soul na mona na YouTube Emission ya bien bagago ya bien ba théâtre ya bien Yo soy a malamu yo papa koki kotala na bana Eza wapio Tunangana ebisa yo shenango Eza ya nanyo Sorry say my soul rango cuz I am nine of Chelandriki elejo Chelandriki elejo Makambo ya solo esa Chelandriki elejo Makaga ya solo esa Chelandriki elejo Ma solo ya solo kuna teo Chelandriki Abonnez-vous, Papa Gladier, Papa Barak.